Azali Armel Menusi TV ya la prophétesse Anne Babalibanga Armel Menusi TV ba la raté o le lani mama komo bokola obeba na tosa ko boningo ya o ko bokola bana wana Azali nde fondation mama Anne Bab na kati ya Armel Menusi TV bokomona ba programme ebele ba programme ya politique bokomona na info kin makambo bokomona totonga mboka Azali bokuta pe ba gag na Armel Menusi TV ya kolela Azali raté na Armel Menusi TV bo s'abonner massivement na Armel Menusi TV la prophétesse Anne Bab Aza chantre monene bansembo yango na bomona kaninga pesa ka bobis na ye ya kitoko kati na bonzambe na Armel Menusi TV balela kate okolela na nani na Armel Menusi nde makambo a suivre a suivre a suivre société ya bana mboka eye ABK Clean Service société oyo pesa ka le meilleur société de nettoyage oyo e nettoyaka ba immeuble ba meuble Bakaro, peba ndaku, soko zana bezwe ndaku na yo engenga. Benga société yabana mboka, ABK Clean Service. Na domeni, oya batans pono robomba mitu kafe Azali. Ezali le boss Axen Basanga Kasongo, yende mukolo, ABK Clean Service. Soko zana bezwe a contact, okomo na pe na profondeur, numéro en place, okontakte ABK Clean Service. Okozwa musala na profondeur ABK Clean. Merci. Nini na msan vision eloko nini kapuya azia sale la biso na IDPS lelo 5 ans presque 6 ans ya pouvoir abe ce bilan lelo eloko nini tokoko tikala na ngo comme référence ya kapuya. Je crois que tout ce temps de Netolobi, Kabuya a engagé Kaka Libotanaye, Kabuya a engagé Kaka Bafrère et Église Nabango. Kabuya a yé Bakanaye Bakombatante, Bakombatant Oyo Kabuya Anomaka, ou bien Atinda Kanamisala, Bazaka Kabakouzé Naye. Ba neve na ye, ba frère na ye. Mais ba vrai combattant. Oya kalisaka, kabuya mokoya, waya. Ezali Armel Menusi TV ya la prophétesse Anne Babalibanga Armel Menusi TV balela kate olelani mama komo bokola obeba na tosa ko boningo ya o ko bokola bana wana Ezali nde fondation mama Anne Bab na kati ya Armel Menusi TV bokomona ba programme ebele ba programme ya politique bokomona na info kin makambo bokomona totonga mboka Ezali bokuta pe ba gag na Armel Menusi TV ya kolela Ezali kate na Armel Menusi TV bo s'abonner massivement na Armel Menusi TV la prophétesse Anne Bab Aza
aza chantre munene banzembo yango na bomona kaninga pesa ka bobis na ye ya kitoko kati na bonzambe na men minisite fe balelaka te okolela nani na men minisite nde makambo a suivre.